Ale toke oloba nini natuni yo sikoyo mpo ani bovandi na balabala leader loba yosamba to eza ti bana wa leader bana poto mikili bango tu nayebi te nayebi te bazala biso eloko tokomona balabala bino moko boyebi bamare bambanda bamare bambanda bino moko boyebi mais elingi koloba te bana bazwaka raison likolo ya bambanda oh, bino bokima ya palin ya bambanda te mais jusque là ngai mutu na mutu mpe aana eloo na ye mais ngai mama na ngai ya voyageur akendaka euh, nini akenda lubumbashi papa na ngai akenda boma ti lelo ngai natikalaka pa deuxième bureau deuxième bureau mobali mosusu abala mais nakoloba nakoloba songa te ti lelo deuxième bureau yango bamemai na poto ah. nakoloba te mpo na nini ah mais sikoyo est ce que soki balobi bafutela classe ozonga classe obandela vie na okosala okondima ozonga classe Classe baboya yango te eza veni mpona motu baboya yango te baboya yango te eza veni mpona motu eza kaka lokola yo ndenge otanga mm. ndenge okoma na poto mm. eza kaka lokola classe mm. classe nde moto esala okoma na poto donc moto so atangi te jamais akokende kaka bikwendela kaka mama ngai ake poto eloko nini bosengi na bato ya poto basala mpo na bino basala eloko nini mpo na bino mpo baede bino quand même bozwa mpe avenir mpo bino boza baavenir ya mboka na biso bosengi nini bana balobi bana oyo bazobota nde bazali avenir ya mboka bino sikoyo bosengi basalela bino nini bolingi nini basalela bino nini baorphelinat ou balukela bino place bovanda ou be bakotisa bino classe eloko nini bosengi bazala na mposa te onga mundele azwa nga mema nga na poto hmm. oh, ngai nakoma na poto bon nayebi ti bato poto kaka bino kaka boyeba toza bana na bino sikoyo leader ngai sikoyo nalobi ngai nalingi nazwa charge na bino estce soki ngai na bando otinda bino mbongo bozonga classe kozonga classe po tokoboya te biso bana mike boye tokokoka komikomisa te ah. tokokoka komisombela ata tosombi bauniforme tokotia wapi ah. biso kona balabala bafanzaka mikolo mpe balobi biso ye Ah, okay. ozokende classe ata kutu soki basengi ke toa na posa yo okozwa mbongo yo mpe na poto bandosaka otindi lobi kaka bongo moko mosusu otindi kaka ah, malamu sikoyo bino moninga no ndenge azobela boye estce bozwaka kisi ndenge wana obie bokendaka mpe hôpital bozwa kisi ofele na hôpital mbongo biso tozwaka na mbongo ye azwaka aza na likanisi te nazobela ntina nasomba te kaka kolia kaka fokata mbongo osombela ah nakata baninga misusu mbongo nasombelaka selisani ezali ya kosomba ti Seigneur, bakisela ngai 300 na bakisela ya mosusu mpe ana mposa olobe na alingi aloba kasi ye alobaki bafilmake te yo yo oza basketeur mobimba oyebi hmm? oya mobali molai ya so osali basket ezala bien osala foot ah. d'accord natiki telefone epai ya ya leader hein? obenga nga moke moke ti mokolo ekomi ebele tokotala soki tokosomba tokosombela bino ndako na bando tindela bango namona bando otika bino mbongo na villa nape bazonga telefone nanga mama kutu nando olobeli ke ozwa biso soki ndako soki ndako tobanda ovandawa wapi na kisasa ti ebongo bongo na poto boke kamba moko lelo lobi boke poto il faut banda nanu awa po ke poto na ndenge il faut bongisa na avenir awa nani ya solo wa david owayo nayebi ye ntango ayebi na ah. mais tobanda nano tobanda nano awa leader leader. Tobanda nano ase, tobandi abongo, apres totamaka ma mikili. Mama, sikoyo nga nasomba ya telefone moko boye. Ah, Eh mama, loba. Nasomba telefone moko, sikoyo telefone wana eza Ah. na nsima Tigo Ah. na Vodacom. Sikoyo mokolo wana nakenda kotika wana charge. Ah, bayibi yango. Te, kocharge wana, moto oyo oyo abandi ocharge nga alobi natikele nga, alobi te na mpe na posa telefone oyo te, abimisi 2000 apesi nga. Oteki telefone? Te, abimisi ka 2000. Sikoyo yango na asa projet lelo, donc fo naluka 2000, nakende zongisele nga. Ah, ozwa telefone na yo. Sikoyo yango naalukaka 2000. Ah, malamu, toyokani sikoyo, toyokani na bino. Ti lelo ezalaka. Elaka ti lelo na charge. Nasombaki yango lobi. Bon, malamu, ngai alingi nakende nanga sikoyo. Liloba suki, olobi nini? Nakopesa mbongo ya telefone, loba. Nga naposaka ya telefone. Banda ti mokolo tokendaka poto. Ya solo. Iyaloba poto. Ah, ok. Poto oke, poto yango, poto ya kolota o toka esengo kamba. Te baofilme awa ezomba. Po bakelanga ata mwa chanson, leader, sinon te napeyanga mbongo ya telefone te. Te, nga naa naposa telefone. Bon, senga nanu, senga nanu, fo senga te, bo baelio ndembo. Senga na nzembo. Hein? Senga mpo na bato mpe baoyo nga mpe na kolakisa bango video. Nakoloba soki bolingo esili. Oh là là. Nazonga nango mboka baboti banga yo mpona meke bondelo oboi olobi ozama yo talaka nsima te, yomoni mbeto yango elengi mpona pongi te. Oh. Kitoko mosi eutaka se na motema o mpona pesi yo mbongo mponi kitoko yobosana badiefe na nga nyonso e. Oh là là. Ba Laurent, Laurent ya kozwa bana, ayebisa bango me bango na bapoto. Na nsima. Zonga moto, tala nsima. Ah, bravo, toyokani. Ok, c'est bon.